oya kolanda émission na biso oyo tobengi kombo sekele oyo bino banso boyebi toyambaka bongo bana mboka Congo oyo basala mosala mpe mosala yango endimama omiso ya bato bongo lelo na poko ya lelo toyambi lisusu bilombe babale ya kati ya balanga nzembo ya mboka na biso Congo démocratique oyo bayebani mingi na kombo ya Bakunda Sisters. Bakunda Sisters oyo bino banso boyebi bango bakeseni na bayembi mosusu na lolenge ya koyemba na bango. Koyemba na bango ekesani pamba te bango soki bazali koyemba il faut yoka oyo babengaka na lopoto ba chair de poule etelemi na nzoto ya moto. Bongo ya mbote to banda émission na biso tokopesa mbote na bandeko na biso Bakunda Sisters. Mbote. Ndeko Peggy Kunda mbote na yo. Mbote. Lelo na émission na biso sekele toyambi bino po ete bokoka koyebisa bana mboka Congo démocratique basekele oyo bino bobomba na mosala na bino ya alanga nzembo. Bongo pona tokobanda na motuna ya yambo na ndeko Peggy Kunda oyo na kati ya lingomba na bino babenga yo mingi numero 10. Fondatrice ya Bakunda Sisters. Biso Bakunda Sisters tozali bana oyo tozali tofandaka na commune ya Matete toza ba Congolais. Fani na Matete na quartier Madina numéro 46A tokoli na Matete eti sœur lisi babotie na Matete totangi na Matete nazi diplôme na Matete donc amwa Matete mwana Matete eza na bato mosusu na Kinshasa oyo ya botamaka na Matete atako kokatisa na commune mosusu ayebi yango eka vraiment tetwa penza kelasi ozotanga na muziki to kelasi ya part na ebandele ezalaki classe ya pamba mais tant tokomi na secondaire na komisiko na musique na classe ezalaki vraiment pasi pour classe kendo sila donc esilaka na mawa nzambe po musala elekaki tellement mingi ya oyemba mais papa na biso abaki tokokotika classe te il faut classe pe esila ekoma ntina suka naki kosisa e nasalaki science infirmière nasilisi pe na continue susu na classe na musique na libala lisusu nzambe apesi lo toloba yo ndenge oza na kotuba tonga eloko pambe pana elo bon tobaka elo pamba parce que nayebi osala atubaka bino yoka sekele na kati ya libota na bino ezala tata ezala mama ezala koko nani azalaki koyemba toza na famille moko chrétienne papa asungaki biso pour que tokota tozala encadrement malamu na mosala ya nzambe na nzela ya koyemba et maman nde eza likabo na ye mpenza banda ye koyemba donc toprofite na grâce wana lokolaka badescendant ekiteli mpe biso ngolu yango ezala banoko na biso ezala bapapa kulutu na biso bana bapapa kulutu na biso mosalaka bango mpe bazwaka ngolu wana donc biso mpe toprofite na grâce wana ekota na nzela na biso yango toza koevolue chilemi si ndenge bozalaki wana bozalaki mpe na kati ya chorale yango kombo nango nini pe banani bozalaki na bango na kati ya chorale oyo lelo tokoki komona mpe bakoma mpe balanga nzembo chorale oyo tozalaki na yango liboso tobandaki koyemba na ecodim tozalaki encadré na ecodim ya église protestante et puis ntango age epusani moke papa ye komema biso na chorale protestante oyo nde tozalaki vraiment tozalaki encadrement vraiment makasi na chorale le messager ya communauté CBFC 13e communauté baptiste kuna nde yango epusi biso ti kopusa na masolo na biso nde tokokota maleme ndenge ekomi Kunda Sisters. Ekomi Kunda Sisters, mama Lisi. Papa akumbi bino na chorale. Papa ye azalaki nani? Papa na église azalaki diacre. Na chorale na kati ya chorale azalaki pe choriste. Na ecodim nazalaki kosala voix alto na chorale na biso oyo tozalaki koyemba ensemble na papa nde nazalaki kosala voix soprano. Tozalaki kosala voix soprano tokoki koyoka mwa eloko ya moke oyo bozalaki koyemba na chorale na bino wana. Nakomekama na se tokolanda yo kolo kamba biso mayele nakomekama na se tokolanda yo kolo sunga kabiso kamba biso mayele
nakomeka mana se tokolanda yo kolo nakomeka mana se kamba biso mayele tokolanda yo kolo oh moninga nanga yo kalelo tala motema na yo salela yenkolo azali kobyanga yo akoboya mokote mobikisi solo ete kati na lingomba na masiya tika na bayeba pona pona kosakola sango na ye hawase na mokili mobimba beba pona mi bandeko batali tembelongwe oyo ete touti koyoka oyo na lopoto babengi ba polyphonie limbongo ya bato eza okende lokola ba avion de chasse ndeko lycée balandi ya sekele balobi nga navandaki na ntongo nazoya ebisinga papa sekele bango eza ya lelo te elakisa bango foto soki bakoyeba ngai te balandi ya sekele oko badamona eza bino to bino te eza biso tamoyi guitare mona mopanzi mpe efundi ngai oyo oya pegi ezalaki na lisala le 31 décembre 89 po bino boza ya lelo te Martin Barwan ezwa yango malamu ezali komona en rouge ezali bongo ser pegi na ser lycée ntango wana baza nano bilenge na église ya lisala ezalaki chorale moko mixte les pèlerins a na bandeko ya église oyo ya kitega awa na wileri wana naza komona na kati mama Ida papa Oji papa Bernard bakoriste baninga na bino ya kitega awa sekele bino bino bozala nango te mais sekele toza nango bayeba biso te awa bokokamwa baza ndenge baza boye te baza na tai na biso wana oyo akala wana ndeko pegi koyemba na chorale yango mpe moto epesi bino gu wana bobendana na libanda ya chorale bobanda koyemba yo na ndeko na yo bamama ntango balakisa biso banzembo na ndako tozali mike mingi eza kopesa biso kaka mama alobaka so tozoyemba na ye elongo tomona amonaka kwa yesu ye akomi atosimba ye sikoyo bamaloba ye banda oloba ezakoki kosunga mpe biso mpoke tokota mpe na su makasi toyembela nzambe makasi na temps wana esalaka ke ntango tozoyemba tozokende na baeglise basakoli baza kaka lelo te basakoli banda kosakola banda kala mpona bafunda 6 heures bakozala bayembi minene bano bakokende bakotambola mokili mobima mpona kosakola sango malamu na nzela banzembo tobanda mpe kosimba kaka malobango tobanda kokende na chorale toyaba na mike so tokomi bakopesa biso balidi to baba mikolo baza wapi kaka biso nzokale ezalaki kaka plan moko nzambe abongisa ye mpona biso epuis na ntango moko boye toyei kokota na la tozokotanga na ekole na lobi tozoya diplôme na ITC Kamo toyaki kosala promo scolaire batiaki biso susu liboso toyemba na beta ya guitare kuna nosala interprétation ya fin minte toyei oyemba toyemona la toke toyembi ekole ezwi prix na nzela na biso nde toyamonake tokende kaka ti na ntango moko oye kosala ke nayekoyekola gla nayekola guitare nde pusa ye mpenzaki esali mwa nzonzing moko boye yoka sekele esalaka nzonzing yango nde pusa ye biso sikoyo tobanda koyemba nazokeyemba ngrio epuis nazalaki na moninga moko boye Neli Masevelo azalaki mpe mwasi ya paster moko ya lisala lumpitu aza mwasi ya paster ya lumpitu munu na lisala nde esalaki tobandaki koyemba ntango abali akei natikali nga mona obenga lisinga bilisi yaka osalela nga deuxième fois mais tobanda otanga nini ekole moko nde ya kopusaki ntango tobandi okende tozali na nkombo afunda 6 ya te
na kokende malembe wana ti na mona partir ba photo à 89 na temps wana nde papa momba basala siko concert mona veve santé baye ko baptiser sur la kombo ya Kunda Sisters bazava imana noko na biso matondo mambalu na temps oyo la siso photo wana 89 nde basala concert na veve santé babengi babito benga Kunda Sisters tokende pona ko assister le babengi biso nde nzele fongwamaki wana nzele fongwamaki sekele balinga makambo ya polele yo obandai kobeta kwa mugrio baelandi basekele balingi bayoka mwa eloko moko ya grio oyo ozali kobeta Jésus, tu es mon sauveur, car je sais que tu es mort pour moi. Dans ce temps difficile, nous te prions de bien nous encadrer. Seigneur, dans les lieux très hauts, dans ton amour qui toujours est grand, sois toujours près de nous pour nous éloigner de Satan d'enfer. Jésus, tu reviendras pour nous prendre un jour, je sais. Dans ton amour, tu nous combleras de tes richesses. En ce jour de gloire, en ce jour de fête, tous les frères de Jésus seront heureux pour toujours. Maman Georgette Bouloba, ye frère Goda kosaki ye na kolakisa guitare po azwa na libala. Yo nani azwaki kolakisa yo guitare wana? Merci. Eza na ndeko moko kombona ezali frère Willy Moke nde alakisaka nga guitare oyo aza na ye awa te aévoluaka naye na France nde alakisaka nga guitare frère Willy Moke azalaki mpe ka mwana matete azali kosambela na église protestante oyo ya CPK eza juste côté na biso wana ntango tosalaka nzonzingu wana na oloba nde babandaki kobomisa baguitare na bango epai na biso nde yango nga mpe na profitaki na ntango wana bameka kopesa nga ta do na fa na sol yango pusanga ti lelo na kontina musique okontinyaka miziki ntango nini mpenza okomai komona ke ngai miziki eza carrière na otai koloba tout à l'heure tant tozwi encadrement toke na chorale topusi toke na promo scolaire lere batengi bando obenga kutu na ntango wana na bandeko interprete nzembo bwa Yvonne Tchara kala babenganga Yvonne Tchara Dizaïr parce que na bandeko koyemba nazobeta epi na ye omona ngabi sike mamba paster wana baloba eza mamba solo na moto banjokende nde ntango wana mpe namona esika okena kota mpenza nasalela nzambe akopusa biso mosika parce que basakoli mpe bandai koloba ntango tozoki oyemba tozomona ntango tozoyemba mpe bazosepela mpo mokolo na bi toyemba na veve santere wana mokolo wana kaka bapesaka biso invitation na nkombo ya Kunda Sisa yango toki koyemba sikoyo dimanche oyo elandaki topusani ti na moya lelo ekozala nango mpe lisumu te po balanga nzembo mpe oyo babeta miziki ya nkolo bakoma kobeta miziki ya basud africain beta nanu mo eloko moke ya Yvonne Chaka moyena betango eza te parce que nasila koma koyembela nzambe ntango wana nayebaki na koservir nzambe na bozindo vraiment te donc moyena betango te bato bamona loba nde ntango mosusu tokoki kozwa baimage wana mokolo mosusu na émission esekele tolekisi yango bato bamoni kaka moyena betango si te parce que on peut servir 2 mètres à la fois donc lokola nazokumisa déjà nzambe na continua déjà na nini na konetola nzambe moyenaki kozonga susu makambo wana ezali mama Lisi yo mpe alanga nzembo monene na mboka na biso Congo démocratique balanga nzembo ya basi bazalaka mpenza mingi te soki totali bato lokola Miss Bora Lisi eyenga oyo bozana endoi na yo ye mpe azalaka mpe moyembi monene abeti masikini etisomba lokinzi ye azali koyemba oyo ya mokili azala kobeta mpe na le vagabond du ciel Pongo Love Chalamwana Mbili Abel Feza Shamamba Meta Beya mpo na bino modèle nini mpenza oyo bino boza olanda oyo azali lowa modèle na bino ntango biso tobandi koyemba apart ntango tosisi koyemba na chorale tokoti na carrière ya koyemba na dio na sor Peggy
ezalaki na sœur moko toyebaki azalaka kobeta guitare azalaka mpe koyemba bien ezalaki sœur Meta Bea parce que biso tokoli mbala moko tokouta bana mike bazomema biso déjà na baeglise papa azokoencadre biso ndenge wana c'est parce que ntango mosusu nzambe arevelaki elobi na biso mpe na ndenge tozotambola baprofete bazali koloba mpo na biso donc monaki elobi na biso eza monene alors lobi yango esengeli baencadre yango lelo nde papa encadraki biso ndenge wana mutu oyo tomonaki ke azalaki koyemba azobeta guitare ezalaki sœur Meta Bea yango a partir ya wana sœur Peggy palobaki ye azobeta aza mwasi lokola nga mpe lokola babombisa baguitare na epa na biso nga mpe nalingi nayekola e ayekoli mpa bandi kobeta tobandi koakompagne donc mpo na biso motu oyo tomonaki ke tosepelaki ndenge azosala biso mpe tokoki kosala ezalaki sœur Meta Bea comme modèle na biso ezalaka Christ parce que Christ nde moto alobi bolanda boyekola makolo na ngai mpesi ngai natie makolo bino mpe botia makolo donc mpo moni so modèle na biso eza Christ tokokwea te parce que yakweyaka te mutu nde akoki koinspire moninga na ye mutu mpe a partir ya émission nozosala kitoko mutu mpe mosusu akoki koba émission nasekele eza bie daya nga nalulaka émission parce que nalanda yango nde bandeko nyonso tu baleki nalandaki bango nalandaki émission ya Paul Balenza nalandaki ya Cool Matope nalandaki mpe ya Mama Buloba nyonso nasepelaki nango na lisungi ya nkolo mpe baninga oyo baotala biso lelo mpe baosepela yango tolobi modèle na biso eza Christ mais mutu oyo tomoniki amotivaki sœur Peggy mpo ayekola guitare ezalaki sœur Meta Bea toyoka nzembo oyo bino moko boyembaka ya solo solo ya solo ya solo ya solo tokomela kanini po toyebi nzambe na biso azali akolesaka bandeke na likolo akolesaka bambisi na mai akokanisaka banyama na zamba kasi ndenge nini ye abosana biso bato ya sali na lolenge na ye akoki kobosana bato oyo ye moko asala na makanisi na ye te pamba te na sekele soki tozali kotanga bakombo ya balanga nzembo monene lokola ba Meta Bea mwana mwasi oyo azalaki koyemba mpe aza kobeta mbala moko lindanda ezali na ntina pamba te tala lelo oyo mpe bazali baleki baye bango mpe baza koyemba mongongo kitoko mpe baza kobeta lindanda kitoko baye bamonaka Meta Bea te Meta Bea bazali koyemba elongo ye na mama Feza Shamamba ndeko Peggy nalobi yo nde motu a train na kati ya groupe Lekunda Sister ser lycée ye azalaki na makanisi wana mpenza te nalobi yo nde motu okumba bango nyonso na makambo ya miziki eza ndenge wana mpenza ntango naotaki koloba nalobi nayekola gitare nazoyemba ngrio ser lycée utabanda ne olembalemba ye azalaki komipesa mingi kota chorale abete un jour tomata bavion na mosala nga bandaki koyebisa ye kusana pembe na osalelanga alto parce que lokwa na nga moko peut-être souffle mpe ekoki koya ye soki osanga oya osala ba deuxième fois wana nga mpe nazoluka napema moke epai ekuna mabongo esala mosala donc ngai nde ntango nazwi likanisi wana nabengi ye après toyei kosala voyage mo na Brazzaville tokendeki koyemba ser eli azalaki koyemba na chorale na lisala esala eke ye mpe akendeki vacances bato babengaki biso ezalaki Gédéon ya Brazzaville ntango tokei kuna papa leki na biso lokola azalaki mpe membre ya Gédéon ser eli sikoyo akendeki vacances kuna epa papa leki na biso kasi na Brazza ntango tokomi kuna ye ntango toyembi na pelem wana esali ye vraiment bien abi nga mpe lokola nayemba na chorale nayemba déjà bien bokotianga kaka tobi likambo te lokola toza awa tozonga na Kinshasa ntango toyei kozonga Kinshasa baye kodécouvrir biso nde esalaki papa yeki mosusu afuti mbongo akoti biso na studio
nde yango esalaki esi ayeli mpe akoti na kati ya kunda assistance. Donc ozomona sœur Peggy, sœur Lisi, sœur Eli aye na suka. Bokoti studio okumbi bandeko no abasi mibale sœur Lisi na sœur Eli. Auparavant bobandaki dio si okomi trio toujours les Kunda Sisters. Album na bino ya yango nzembo nini eza na kati oyo bato bakoyi koyeba lisusu ke wana eza bakunda? Album na biso ya liboso titre yango ezali Jésus reviendra. Nzembo touti koyemba ya solo eza album oyo ya liboso tosala dans nzembo wana eza na kati na nzembo toyembaki ya Jésus tu es mon sauveur eza na nzembo moko toyembaki bato bayebaka biso mpe na yango ozola. Zola bato bayoka zola wana malamu. Ozola Zola yese yenge mumazulu bina bitatu buna bieni na zola zola kulutidi ozola zola yese yenge mumazulu bina bitatu buna bieni na zola zola kulutidi. Lokola Paul Balenza na vie artistique na bino azanani biso bengaka ye Noko Polo. oh kasekele Noko Polo. Noko Polo bambote na yo yango oyo nalandaki mpe mission na sekele ezalaki kitoko mingi nzamba pambola yo. Paul Balenza epa na biso aza lokola conseiller to conseiller artistique parce que na ba musicien chrétien nyonso baza mibale oyo bazali koyeba eloko oyo ezala katikati na biso sans pour autant biso moto yeba. Eza Paul Balenza ezalaki na papa Charles Mombaya. Paul Balenza moko mosusu ayebisi so alobi toyembelaka ye na studio toyembi tan tosisi abi bino moti lelo bomiyebaka te oyo bino bozali tobi abi bomiyebaka te mais tan toyembelaki na studio esalaki mpe vraiment malamu mingi epambolaki mpe bandeko ebele mpe à travers concert ne moko boye tosalaki na collège Boboto même temps tokendeki na poto tozwaki mpe batémoignage ya mosala oyo tosalaki na kati ya concert ya Paul Balenza. Donc mpo na biso aza yaya te aza pe frère te mpo na biso aza Noko Polo. Aza kaka noko ne tozwaka banoko na biso toza na bango nde mpe tozwaka Noko Polo parce que eza mwa mpasi moto okola artiste a reconnaître mpe eloko eza katikati na baninga mpo omoni tomonaka mosusu azoyeba na ye me abone mpe oyebisa yo mpe oyebi no mpe te mais Paul Balenza alobaki yango na motema ne mobimba mpe a partir ya mokolo wana biso totiaki yango mpe na motema tolobi likabo monene oyo Nzambe apesa biso esengeli tosalela yango malamu mingi mpona mosala na ye ekende liboso mpe milimo ya Nzambe ebika mpe mpona bonne marche na biso toyoka nzembo na ye oyo ya nzoto na ngai tempelo ya Nzambe yeye kelimo santo akofanda nakokumisa Nzambe okati ya nzoto mpe molimo mwangai mobimba. Donc nzembo wana esunga mpe bonne marche na biso po lelo ntango bazoba mpe ko bakunda sister bazala mwa moke témoignage ya malamu ezalaka mpe na contribution ya nzembo ya Noko Polo. epuis so toyemba mingi na yolo na nzela ya papa na biso Paul Balenza na Saint Gabriel wana omona asalaki basystème moko ya chaque lundi ezala kozala adoration moko ye moko mesiko aza koinvite bagroupe ezouta libanda na kati ya salle mpenza mo aorganize yango abengi biso wana tozota barobe na biso moko fleur yoka sekele tozala bike mingi ya rouge babi bazo bamandola tozokende tozoyeba donc yango tozobaki ayebaki eloko moko boye oyo ezalaki kati na biso esengeli peuple ya Nzambe lelo bapambola nango koleka Nzambe yapambola ye. soki batandi nkombo ya Paul Balenza mpo eza na ntina bandeko bakunda concert bobeta na Paul Balenza na collège Boboto
etika bato mingi posa na motema ata moke wana boyembi bato batondi te boyemba tempelo oya noko polo. Nakokumi sanzambe okati ya nzoto pe molimo mwangai mobimba nzoto nangai tempelo ya nzambe sikeli mo santu akofanda nakokumi sanzambe okati ya nzoto pe molimo mwangai mobimba moninga soki olingi ngai tanga se motema zela obala ngai libala lisantu zela obala ngai omiso mabato kowela mbango te bimela baboti bangai nzoto nange ezali nzoto ya bosoto te naboyi elimo santu azanga esika ya kofanda o nzoto elimo santu akofanda nakokumisa nzambe okati ya nzoto pe molimo mwangai mobimba. Oremarke ke na kati na sote mwa mke parce que toyemba yango lisusu mingi te mais odia toyembi bato bamoni kaka eza yango kointerprete nzembo ya moninga na yo alanga nzembo mpe kondima ye lolenge bino bondimi boye eza lisumu to eza soni eza lisumu te eza mpe soni te parce que nde nalobi boye nakufi te nde nalobi mpe boye kombo akunda sisters ekufi te eza kaka biso eza nde koyeba mpe likabo oyo nzambe atie katikati na mutu koyeba likabo oyo nzambe atie katikati na mutu frère Paul Balenza asala musique chrétienne lelo so ngai na niye frère Paul Balenza eza kwa na mi niye parce que so ngai na ke kote mobo nazo critiquer ye nazo ba mabe pona ye na otia bi na file na nga moko sanke na yeba pe eloko wana ekoki pe koboyisa mutu mususu oyo ayebi nzambe te aya epai na nzambe kolobake oh me nde nini bango na bango mo baosala na boye bonga kutu na sala nazalaka na bango te na osani donc eza pionnier
pionnier donc so bazotanga bapionnier ya musique chrétienne so ozwi outi na Charles Mombaya ozwi Vox Day ozwi Paul Balenza ozwi couple Kibala oyesko na Bakunda Sisters couple Buloba Bakunda Sisters oleki na bébé Souza ngam na lobite sekele ebimi Willy Abibo mama mobali ya mama Titi Abibo atuni boye na bolingo oyo bino boza nango na ndeko Paul Balenza kisasa loba mingi bakristo ya kisasa balobi ti moko ya bakunda pe ayemba na album ya Paul Balenza tout ce qui respire loue l'Éternel na ba musicien oyo bino bobengaka ya bapagano ser lycée faut en encourager ngam na yembaka frère Paul Balenza asaki nzemone que tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel asalaki texte na ye amonaki ke bato nyonso bazopema esengeli bakumisa Nzambe ye moko amonaki mpe ke papa na biso Joski Kiambukuta aza na pema esengeli pema wana ekumisa Nzambe amonaki mpe ke sœur moko abandaki koyemba na papa Boziana na bosani kombo na ye amoni mpe ke mongongo wana eza ya Nzambe esengeli ekumisa Nzambe frère Paul Balenza asengisaki bango sans ke biso toyeba et puis abengaki biso mokolo ntango abengi biso tozalaki na matanga moko na niveau famille sœur peki tellement azalaki mpe malade ngai nalobi bon noko Paul abengi fo nakendeki na studio bobongo nakekuta nakutaki bandeko Jean Goubal papa Kiambukuta bamusicien ebele ya mbuyo tobenga ya mokili me oyo ngai naloba basala musique non chrétienne nabenga yango mpe musique profane te donc musique non chrétienne alors bayembaki ntango bango nakutaki deya basi bayembi moto ya moto asali lead na ye tozalaki na bafrère cool tout ça me ngai nakei mpo nakekumisa Nzambe nayebi ke ngai naomema lumière katikati na nga naza na Yesu oyo azali Yesu sukisa asukisaka milimo nyonso soki ngai nayembi na ndeko na nga Paul Balenza eke Paul Balenza a faire intervenir bandeko mosusu ebomanga or nga nayebi na conscience na nga ke awa nga na pose voix na ngai na Yesu nayembelaka ndenge nasali bongo eza po milimo ya bato ebika kobanda na kobikisa bato nanu oyo toyembi na bango nzembo wana mpe bato mosusu oyo bakoyoka biso na mutu na nga ezalaki yango wana ezalaki eloko mosusu te epuis nakelingi nasalaki mosala na nga nayembaki epuis tosali cœur wana tosala wana frère cool Matope napesi ye mbote mingi kala te na obimisa mpe sekele moko apona frère cool Matope donc Nzambe apambola bino mingi apart wana mpona frère cool nangi naloba ke kotala qualité artistique oyo aza nango kotala boyebi oyo ayebi koleka me bakunda musika mokolo moko totala ye na émission tozalaki na biso surprise tomona ke azoloba ke ye azalaka koyemba azalaka ne koyemba musiki na mokili me ezalaki na mokolo moko boye azalaka malade je crois azalaki na lit ya hôpital ou soit epa na bango mais azoyoka radio atie radio omoni kaka bato malade ndenge azalaka ase espoir ese suki nango mais ayokaka meme radio ayoki nzembo ya Nzambe abi bon akale nanu wana ayoka nzembo ya Nzambe ayoka nzembo oyo toyemba ya nzoto a partir ya mokolo wana frère cool andimaka Nzambe na bomoi na ye asepelaka yamba Yesu lokola mokonzi mobikisi donc tant tomonaka ye azoloba ngo na TV ekamwisaki biso tolobi bon seke mosala oyo tosalaka ezalaka ekenda apamba te Nzambe do eloko frère Paul Balenza amonaka katikati na biso seke yango esali mpe epai ya frère na biso cool Matope mpe bandeko ebele bakoma kopesa biso batémoignage na nzela mingongo na biso tomonaka toyembi tosisi tokee na biso me mutu oyo akompagnaka koyemba na biso nde asalaka ye mpe moto asalaki ke mokolo wana partir ya nzembo asunga frère cool abika mutu oyo akompagnaka mingongo na bango ye nde Yesu Masiya bandeko moko te akobeta tolo ke nga naza cousin ya Yesu moko te akobeta tolo ke biso tokanga wanda kuna ba Yesu lisolo ya Yesu biso nso tokuta ngwawa boni bokoboya bandeko ya ngambo mosusu boyemba na bango elongo kote ya moto eza na musika te pusana mpe pembeni na ye po ete ayeba eloko nini yo lingaka mpe mpona nini okangamaka na Yesu wana ndeko lisi toyoka
moi extrait ya couple au sala na tout ce qui respire loue l'éternel. Opesaki nga oyo mokili ekoki kopesa ngai te, namoni bozindo ya bolingo na yo kati na bomoi na ngai, tikala yembela yo yawe na pasi tone esengo, ozali na nguya yawe zwa lokumu. Yawe zwa lokumu bandeko bakunda sister, lokumu succès eleki bino mingi. Église epai bozali kosambela kuna na matete botendaka to botendaka lisusu te po nungu esotongi na Kisasa bakotaka lisusu église te bakomona bango kaka awa bakoyemba moyembi nini azanga pasteur ya solo towuti na missioni mpe toza na missioni ti lelo bakambi ya missioni bango nyonso tu bayebi ke toza na kati ya missioni kasi baprogramme oyo tozalaka yango tellement ke eza ebele mingi yango esungaka mpenza te biso kozala chaque dimanche na kati ya église. Pasteur na biso Pasteur Mitogo ntango tobandaki koyemba na ebandeli wana tobandaki kotambola na ye partout azokende oteya akokende esika nyonso tu toza koakompagne ye tozokende oyemba. Mokolo moko toutaki koyemba na Itaga na église ya Itaga ateyaka na culte francophone ntango tobimi ayokaki mongongo ya Nzambe koyebisa ye ke tozali na likabo oyo esengi kaka te esalama na église kaka moko tobengami ya kopanza sango ya Nzambe katikati na banzembo. Alors fo esengeli totambola mpe Nzambe akomema biso musika bakopesa biso bainvitation toboyaka te tokende okumisa nkombo ya Nzambe bisika nyonso yango esalaka ke na église na biso tomonana mingi te mais soki bamanifestation ezali tokendaka tozangaka te ezala na Lisala ezala na Kitega ezala na Itaga ezala même na Matete bopona église na biso ya soloso bato balobi omoni ya soki mwana botami wana ke bozomona mona ye lisusu te ezalaka pasi. Napesaka exemple soki oza na mwana yo moko ekakenda poto ayaka te abengaka te esala pasi omona okomotuna bato na mpanzi omonele nga Lucie te omonele nga Pegi te esala mwa pasi mais eza mpe interpellation moko mpona biso kosalaka ke ata na dimanche moko koleka ata dans un mois tolekaka ata une fois na semaine dimanche moko tozalaka mpe na CBFC na Matete na Ngilima ekosunga peuple ya Nzambe. Bopo na nga nalobi merci na émission Sekele lokola nalinga yango mingi mpe ezongisi biso mpe su na nzela pour que chaque dimanche moko na mois tozalaka mpe na église locale na biso esunga mpe ekomotive mpe lisusu bato mpe epesa mpe bapasteur na biso bakambi na biso esengo boyembelaka nkolo balandi basekele balobi boyembela bango Nzembi onyame krok onyame kokoko onyame kokoko onyame kokoko onyame kokoko onyame kokoko onyame kokoko onyame kokoko. tous les démons tombent devant lui, Il est le Tout-Puissant. les marabouts tremblent devant lui, Il est le Tout-Puissant. tous les sorciers tremblent devant lui, Il est le Tout-Puissant. la maladie saute devant lui, Il est le Tout-Puissant. onyame kokoko Onyame kokoko. bandeko balandi bino banso boyoki boni bakunda sister balobi tous les démons tombent devant lui onyame krok bakunda bino bokwesi bademo na loyembo na bino batiki bino te mbala yambo botsa makolo na poto bademo balandi bino pe bakandi bino na aéroport ya solo to ya solo te tungisi ndeni meza ya molongi mo parce que naza plus que 20 ya molongi moko alongelanga diable nda tesaki échec na ye nde mokolo anolela nda biso kala kiza na biso style ya poto tosalaka voyage moko tokendeki France toyaki na concert moko toyaki bainvité surprise ya concert moko ezalaka na LSC tokoti badossier na biso bien na ambassade ya France eti mais moi matata ezalaki parce que mikolo ngo ezalaka phénomène ngulu moi mobulu oyo ezalaka na ambassade ya France moye baaccorde baartiste mpenza visa ezalaki te baartiste musicien
ezalaki te tobondeli nzambe nzambe mpe asungaki toye kokende lisusu ye tozwaki visa wana tokei na biso mpe bien tokomi na Zaventem na Belgique ntango tokomi kaka boye loka bamonaki mpo baartiste bazali koleka te ntango bamoni kaka na passeport na biso batali artiste musicienne bazwi bapasseport na biso misato tokendeki kanga na lisi te tokendeki ngai sœur Lucie sœur Eli biso misato tolata eder moko uniforme tegroupe ntango toke biso toyebi te ntango tokomi kaka boye basimbi biso babi bon tozwi bino mpona baartiste baza na baproblème awa bozela basala contrôle avant to voyager maloba mole tobondela message moko ebimaki so to voyager tokela biso bien tozwi avion mpe malamu soki okomi na Zaventem bakanga bino ebimeli na prière eloko ti tozwaki visa makambo wana ebungaki biso moke na motu tozalaki un peu distrait ntango tokomi na Zaventem tomoni kamba moke basimbi bapasseport na biso mama biso na se alesi tobi moka bakangi biso toyokokanisa biala tobondela message moko ebimeli todon bakanga bino melai bokokoma na mboka wana gloire ya nzambe ekose manifeste toyebaki te na lolenge nini ntango tokomi wana basali contrôle tomona mpena bilongo na biso nde ezodefile na batie bafichier ya ngai ya sœur Lucie sœur Eli ezoleka wana parce que totikaki baidentité complète na ambassade ya France doka basaka contrôle tolekaka tozali sikola confiance ya nzambe mpo nzambe moto alobaki so alobi makambo na ye ekokisamaka ti basali contrôle na suka moko mamo esimo Eli alobi o sikoyo boconfirme biso ke boza baartiste bosala mama musique sur place biso tobima atumbe biso te yoka sekele il faut toyemba mamo tozwi courage moko tofanda na bakiti moko bapesa ye biso wana mwa couleur moko ezalaki wana soki balekisi wana oke prison so balekisi wana kaka donc makambo eza bien biso mpe tofandi na courage moko yenga biso ya lisi tozwa basi tosenga bango guitare lokola baotelemela baartiste ya boye c'est sûr bato mosusu bakoleka abi aza artiste te instrument bakoki kosenga ye mambo biso tozwi courage tokoki kopesa biso guitare po esika totiaka baguitare eza fermé mais boconfirme biso kaka na akapela lokola boyebi boza boyembaka boconfirme biso na akapela mama osi alisa bino fo toyemba monoko oyo bayebi lokola toba Belgique bayoka français tozwi nzembo ya bisa non je vais tout casser tobandi kaka koyemba lisa bandi programme ya souffrance nayebi tokoyemba oka mingi te ayembi kaka bolia tokoti kaka refrain chair de poule ya mondele ndoka nde ezala rouge sekele bilia chair de poule ya mondele chair de poule ebimi mindele wana moko asimba ekanete ne moko abiamo ye kuta ndoko kosentir biso te toye omolaki lobi nzambe abaki akose manifeste na lolenge na ye mpe baotika biso nzela toleka nde ntango bato oyembi wana nguya mpenza bakimi kaka basimba esouris basimba esouris ya ordinateur ye nde afandaki wana siko yebe mwa abima eza te bafandi kaka wana ye wana mosu abimi na kanete na ye bia biso mpe toyembaki toyemba biso moko te me toyemba na baange parce que esengai nzambe atrace chemin moko pour ke toleka tobando okende Roissy pour ke tozwa avion mosusu tokende Roissy nzambe atrace chemin toyemba na ndenge moko babi c'est la volonté de Dieu okende parce que tozosala musique chrétienne bango balobi na monoko na bango c'est la volonté de Dieu okende babi la soso nde wana bapassager si baleki bakomema mosika toumela wana après bapesi biso nzela yebi ke babengaki bandeko mosusu oyo bazalaka na poto neti nayembi basiro na papa Zakari babasi azalaka oyebi ke batuna bainformation ti mpo na bango mpo bango bazali na Belgique bayebisi bango babi eza groupe moko akala epuis ntango batali statut na biso babi wi ya solo eza groupe moko akala atiki biso toleka donc c'est la volonté de Dieu oyo mindele bango balobali na monoko na bango tokomisi nzambe na biso toleki tokosala mosala na biso na LC loka tozalaki mpe bainvité surprise ya lolenge wana topambola vraiment nzambe toyoka je vais tout casser oyo ebukaki mindele baporte efungwami yango moko inguérissable et refuse-t-elle de se cicatriser
mon Seigneur, guéris-moi. Oui, mon Seigneur, tu sais bien tout ce qui me concerne. Tu m'as donné ta parole pour te connaître. J'ai recueilli tes paroles et je les ai dévorées. Tes paroles ont fait la joie de mon cœur. Non, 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 je vais tout casser. Tout casser pour recommencer. Non, non, je vais tout briser. Tout briser pour refaire ma vie. Non, non, je vais tout casser. Tout casser pour recommencer. Tout briser. Non, non, je vais tout briser. Tout briser pour refaire ma vie. bandeko batali tokomi bongo na suka émission na biso ya poko ya lelo bino banso bomoni pe bolandi boni bandeko na biso bakunda sisters ndenge babandaki mosala na bango ya alanga nzembo na maye matali bongo kolo nzambe bongo na poko ya lelo tokotondo botondi baye banso basungaki biso po ete émission oyo eleka na ndenge elongo bani mingi tokotondo penza Willy Abibu Martin Barwani oyo azalaki bongo na sima ya kamera tokotondo pe Rodi Manzonga mingi penza makanisi na biso ekeye epai ya papa Ogidia Mbuna mama Ida oyo bayelaki biso photo ya bakunda sisters pamba te bango pe bazalaki na chorale les pèlerins awa na église ya Kitega na commune ya Lingwala botikala malamu kimia